MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Mbote bandeko ba bolingo, certainement vous allez très bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. La MIF a suivi to pe continuité ya dossier ya apôtre Léopold Mutombo. Video ya liboso nasalaki oyo nalobelaki sur oyo ezoleka scandale ndenge mama akendaki na studio ya sango kolela par rapport ya ba réalité songolo pakala oyo jusque là toyebi nanu te, à part ba bengango nini, comment on appelle ça, ba spéculation, tout ça, parce que ye moko sango alobi yango pe te, bien kalo alakaki kaka akobalancer, azobalancer pe te mosusu ye. Pour quelle raison tozosolola? Alors vidéo nasalaki juste pour expliquer ce qui a eu. Bizarrement, ministère ya main eki koréclamer yango na YouTube, copyright ya bafoto. Bon, je ne peux rien faire parce que miniature to mpe photo ya apôtre Léopold Mutombo eza na nini, na background. Bino na place bobongola mitema, na place bose ressaisir, bosala profil bas, bozonga nsima, bobongisa ya kobongisa, bino bobunda bitumba. Bino bokanisi soki boyei koréclamer video wana, bolongoli yango, esali nini? Ebomi actualité? Elongoli oyo bato bayoki? Elongoli bavideo nyonso oyo bato basali? Elongoli video oyo Israel Mutombo asalaki? Yanga bolongoli, me ya bato mosusu bolongoli te. Ezali e oyo eza kutu na face na nini, na TikTok ezali. Boyoka mpe kolongola wana, natala bino soki boza makasi, boya kolongola. E oyo nazosala na kotia miniature te, ekotikala, bato bakoyoka, bato bakolanda. Mais Nzambe akokutana na bino, Nzambe akokutana na bino. Lokola bino bomoni ke boya makasi, bodécider obunda bitumba, ya pas de souci, Nzambe akokutana na bino. Bobunda na Nzambe, au fait bobunda na Nzambe, bobunda na Nzambe. Baréclamer copyright, balongoli video wana na chaîne na ngai YouTube. Ok, ata bokangisi chaîne, ata bokangisi chaîne, fond chaîne, nakofungola chaîne mosusu, nakofungola chaîne mosusu, parce que bapekisaka te. Tokofungola mosusu, tokokende yango kaka bongo, tokolemba te, tokocontinuer koloba, tokocontinuer koteya. Il est écrit: prêche la parole en toute occasion, favorable ou non. Persécution ezalaka, mais badisciple balemba koteya te. Bamosusu babomaka bango mpe, mais bacontinuaka. Rien ne me séparera de l'amour de Jésus Christ, dit l'apôtre Paul. Même la mort ne me séparera pas de l'amour de Jésus. Lokola bino bamoni ke boya bato makasi, bosala oyo bomoni bokosala, hein? Lobaka keno boleka Nzambe na makasi. La saga continue. Nde kutu bosali kutu bongo, bopusenga kutu susu. Je crois chaque jour na banda kosalaka bavideo awa, na bamakambo na banda koloba te, na banda koloba en parabole, na koloba ngo sikoyo boye oyo bakino balobaka sanga. Ok, comme bino boya bato ya makasi, boya koboma ngai. Sango oti kosala video, je crois 2 jours passés, mpona kopesa suite ya video wana, parce que bato bazozela kaka video oyo mama wana asalaki, balanda makambo nini mama wana ya koloba. Mais na kosala video mosusu, nayokisa bino makambo sango alobaki, et puis naloba oyo nakoki koloba to oyo naa na mposa koloba awawa. Naye kaka kosala suite ya video nasalaki et nalobela plus sur Siméon, le fils de l'apôtre Léopold Mutombo. Pourquoi? Je crois na abetela bino lisolo l'autre fois en disant que la maman en question alekaki na émission ya mamu année passée. La maman n'a jamais dit quoi que ce soit ya mabe contre l'apôtre Léopold Mutombo, malgré vie azovivre, malgré pasi, malgré na bafin fond, malgré kozanga. Maman alobi, la maman dit des choses. Il reconnaît Mutombo comme serviteur de Dieu et puis apesa raison abomela libala te. Ayebisaka mamoke te, nakendanga moko ngai na yo toya mikolo, toyebi ke moto okokangaka bisaka te, alali, alamuki, abomi libala, akei. Donc c'est clair que la dame ana baintention mabe te, to so azali na mposa konuire nde alingaka nuire banda kala. Pourquoi je dis ça? Parce que eza na bato babengi mamu. International Mamu, je te salue ma grande. Mpona koyebisa boye, eza na bato oyo balandaka Mayemba Didier parce que il était aimé na ministère Amen. Bato wana nde bake kointoxiquer la mama. Donc au fait, bacréer, bamonte likambo nyonso wana. Pourquoi? Parce que mpoka na koviser Mayemba, le pauvre Mayemba. Balobi ke bato wana nde bato bake koluka mama wana mpona koyebisa ye ke mobali no akoma multimillionnaire, ke réclamer 2 millions de dollars, il faut dédommager yo, il faut dédommager yo. Et surtout ke basala divorce na nini, na leta te. Ndenge toyoki e ke réclamer bambongo, tout ça. Et likolo nango, mamo abeti lisolo en disant que bon, la façon dont elle a parlé, makambo bayebisi wana, andimi yango to mpe aconfirme yango. Ouais, parce que alobi ke 2 millions de dollars, bon, je vais nali nakota na kati ya mamo alobi te, mais toujours est-il que information bapesi ye, avalide yango. Ok, e likolo nango abakisi, alobi ke parce que eza na bato baomituna: mais comment Simeon, mama oyo abota ye, ata so mabe yango ezali, akotiki na bacondition wana pendant ke ye aza mokolo déjà et puis aza na mbongo? Parce que c'est quand même le fils de l'apôtre Léopold, l'héritier en plus. E mama alobi Simeon aza na affection ya mama wana te, parce que mama natika Simeon bébé. Apôtre Léopold moto mona kotambolaka na Simeon, azokangi na mokongo, azomelisa biberon. E mamo nakoloba kaka en passant na bato nyonso oyo basalaka mosala tozosala ya baréseaux sociaux. Bon, c'est vrai, na bato oyo bamesana na bango koliaka niaka, elobela nango bango eloko te. Mais je crois que conseil bapesaka toujours, il y aura quand même peut-être deux trois personnes bakoki se ressaisir et bachanger to mpe babongisa. Parce que nayoki bato balobi mamo ale mbongo. Bon, je ne confirme pas, mais par rapport à badire na ye, ekoki mpe kozala mamu. Soki eza ndenge wana, bon, nayebi te, na confirme te, nayoki kaka, naoloba par rapport à oyo nde bato balobi. Tobanga Nzambe, parce que soki eloko wana eza ya solo te to soki eza bongo te, ya bama mosusu bato bazwa yango mike. Omoni okano eza nango juste, mais boyebi impact ekozala nango te spirituellement. Et surtout que la maman souffre. Nde toyoki basango, mama na so azali na mposa konuire to koloba mabe, nde atambola na nkombo ya ministère ame, nde atambola na nkombo ya apôtre Léopold Motombo, matikela kosala yango te. E ana lelo naloba plus na Simeon. Peu importe ce qui ai, ata soki mama atika ye bébé, yo serviteur de Dieu, plus grave, yo nde moto okotikala na église okambela bato boye. La Bible dit: celui qui ne prend point soin de sa famille est plus qu'un infidèle, il a renié la foi. Ta mère biologique abota yo, asouffrir, avivre bacondition moko inacceptable, inhumain si l'on peut dire. Toi, tu es serviteur de Dieu, okoyingela église, ozali mwana ya millionnaire, donc yo mpo oza millionnaire, ya multimillionnaire, donc yo mpo oza millionnaire. Ta mama souffre, okenda kotala ye te, osungaki te, opesaki eloko te. Et vous appelez ces gens baserviteurs de Dieu. E nasali bainvestigation na ndenge nanga, ndenge Nzambe alalaka te, ndenge baloba mokili ya moke. Nasololi na baproche to bato baza mpenza proche ya famille. Mwana apesa badetail eza te, risque eza badétecte, bato mosusu bayo perdre bamisala na bango, parce que y a des gens oyo batravaillaka to mpe basalaka comme batravailleur na famille wana. Ok, ce que j'ai aimé, balobi na nga bafutaka bango bien, bafutaka bango bien, mais sauf que la mama oyo aza wana aza sans d'âme, aza sans état d'âme. Mama na Simeon a subi des tortures, nde eloko esalaki mama na boma libala. Pour votre information, nazwi information na source, cette dame a subi des tortures, eloko esala boma nini libala na. Je confirme pourquoi muke Mutombo adi ke akoka kosupporter makambo oyoki na matoi te, aleli. Effectivement, cette dame. Et pour votre information, apôtre Léopold Mutombo alinga mama oyo aza na ndako pendant que bazalaki na mwasi na ye wana bala légalement, baza nde na ndako mwasi ya libala nde alinga mama wana. E alinga ye na circonstance nini? Angonga ntango osala video ya sango na osala bino continuité, circonstance alingela mama wana. Mbote bandeko ba bolingo, certainement vous allez très bien, moi je vais bien par la grâce de Dieu. L'ami Fala Saga continue. Et les amis, nauta kosala émission moko to pe vidéo moko awa sur et comment on appelle ça, actualité, dossier et apôtre Léopold Mutombo. Je parlais plus de Siméon, son fils. Oyo lelo bato bazokamwa, surtout bamama. Namoni bamama kokoma na bacommentaire ke azali maudit, comment tu peux abandonner ta maman? Et j'ai vu les gens intervenir, bato kosala baémission, koloba mama tika ye bébé, du coup aza na affection na ye te. Ok, nandimi. Sikoyo Bible oyo atangaka ezoloba nini to mpe ezoteye nini? Bandimi ya ministère Precious Videos, bandimi ya ministère Amen, balobi boyebi te, botika kokota makambo mosusu bozomaîtrise te. Bamosusu balobi no mama nazali aza mabe to mpe aza motema mabe. Ok, tondimi, mais Bible ezoteya nini to Bible ezoloba nini? Ndeko na yo, proche na yo. Plus loin la Bible eke avant nanu kuna koma kuna, avant nakoma kuna, Bible ezoloba nini to mpe Bible ezoteya biso nini? Soki mama abandonaki mwana, koabandonner ndenge bozoloba wana, mais étant moboti na ye, attitude na ye vis-à-vis ya mama efo eza ndenge nini? Qu'est-ce que la Bible nous enseigne? Bandeko, lelo journée mobimba naoki mpasi parce que bamatière eza ebele, hein? Surtout likambo ya eza na eloko moko oyo ezosala makelele actuellement sur au fait na milieu ya baklistu oyo ngai nabengaka ya basantu. Pourquoi nabengaka bango basantu? Parce que moto andimeli Yesu, bibliquement parlant, aza mosantu. Et la Bible parle des saints, les assemblées des saints. Donc toute personne andimeli Yesu comme mokonzi mpe mobikisi aza mosantu. E bandeko, nazoka pasi na motema tel que vous me voyez là. Amona vandi neti na baye, neti na baye, neti naloba su te. Pourquoi? Simplement parce que nao comprendre ke bato baza na baéglise, ah? Bato baomibenga bachrétien to mpe baklistu to mpe basantu, ils n'ont jamais été des chrétiens, ils n'ont jamais compris c'est quoi le christianisme et du coup bavivaka vie yango te. Malgré ça, basiemi e baréaction na bango e ah, Nzambe eh. Nkolo sunga. Nayoka mpasi na motema, bandeko na ngai, nazoka mpasi na motema komona réaction ya bato bamibenga bachrétien mpe baklistu par rapport ya dossier ya apôtre Léopold Mutombo. Elekelanga, esanga mpasi, nazoyeba te nasi situe wapi. Et vraiment, que Dieu nous vienne en aide. Bapasteur boéchoué na mission. Bamboka misusu nayebi te soki ezalaka kaka boye. Apparemment on dirait eza Afrique en général, eh? Bon, na bamboka mosusu navandaka na bango te, nayebi mpenza culture na bango te. Mais pourquoi nalobi bongo, na généraliser? Simplement parce que babêtise oyo tomonaka ya ba faux prophète, apparemment Afrique mobimba eza bongo. Ouais, à part bapays peut-être musulmane, eh? So bozwi Côte d'Ivoire, buzoba na buzoba; bozwi Gabon, buzoba na buzoba; Cameroun, buzoba; Nigeria kutu koloba te. Donc je comprends qu'on dirait partout c'est comme ça. Oui, que Dieu nous aide. Bandeko, naoka pasi na motema parce que réaction ya bachrétien ekoki kozala modèle eza te vis-à-vis ya makambo. Ezolekela ngai si réellement vous êtes chrétien. Comment boko kozala lolenge oyo? Na banda kolobela sur Simeon. Mamba alobi mama na ye abandona ye. Mama na ye atika ye bebe, du coup ana affection na ye te. C'est normal azwa soin na ye te to pa kipe ye te. Waouh, mais ça c'est grave. C'est grave ça, c'est grave. Mama abota ye, ye moto amema ye 9 mois na libumu abota ye. Motuna eza est-ce que ya solo mama na abandona mwana ye nde bozolobela wana? Parce que preuve moko eza te ya mama abandona ye. Ntango mosusu papa alingaki te mama amema mwana na ye. Biso nyonso toyebi yango, tout Congolais ayebi ke généralement precious reduce mibali ya baluba batikaka makila na bango te. Akobota bana, aboti, aboti, abota sur 100%, je dirais 90. Baka exceptionnel ya rare neti ya ba oyoyo abenge sitosho, bolimbisa ngai ye parce que ntango taosa buzoba aza ntina te. En fait Bible ezobenga insensé, insensé neti tata oyo. E plus grave, amibengaka pasteur. Tata oyo tokobala troisième fois, bambi na bino oyo ya musicien pasteur, comment nani bambi soki nani oyo na otosala émission récemment. Mwana mwasi moko atindeli ngai baconversation na ye na bambi wana su dossier mosusu. Bocomprendre, nazala na oloba likambo nakoti na makambo mosusu parce que boza motu mpasi. Baklistu soki basantu soki banani, boza motu mpasi. Abandona mwana, me mwana wana apesa ye ndoyi ya mama na ye. Batindeli nga bamessage ya conversation na bango na baréponse akate mangala akatela bato. Nakangi parenthèse, peut-être mbala nsima. Biso nyonso toyebi ke baluba batikaka makila te. Ta mosusu papa alingai mama na mema mwana ye te. Ok, tozwa hypothèse ya abandona ye, ok, mais amama abota ye. Sikoyo ye étant moklistu, plus grave pasteur, parce que ye moto azoyingela na bokonzi, akokambela église yango boye. Bien aimé, la Bible dit: si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Ici, on parle de l'ennemi, on ne parle même pas ya ndeko, ya mama, ya tata. Bazolobela ennemi na yo. Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Et s'il a soif, donne-lui à boire. Et quant à nos proches, nos familles, Bible ezoloba, celui qui ne prend point soin de sa famille est plus qu'un infidèle, il a renié la foi. Mama oyo, bandeko aviva vie ya souffrance, bato bayebi ye, bayebi. Avandaka na bafin fond, misérable, misère. Biso toyebi kaka ke abela liboma parce que sango oyo bato batambusa yango wana. Et du coup mwana na azobala, balingi même pas participer. Oh mon Dieu, mon roi, oh Seigneur, viens en aide. Mais bomona bamvute na bacommentaire, hein? Donc au fait les gens bazalaka même pas na besoin bayoka, bacomprendre, baetali bango te. Neti baolobela idole na ye, star na ye, ole ezala Jésus, moto ya mokili. Bandeko bapasteur congolais, na place basala bato badisciple ya Yesu, basala bato badisciple na bango. Bota bamakambo ezoleka, bato bazozwa badéfense moko ezolekelanga ntina niveau okende komenacer bato de mort. Mpo na nini? Basimbi pasteur na ye, basimbi dadi na ye. Mais nga naokamwa, nga nazokamwa, naomituna botangaka Bible nini? E bandeko en fait naokoka te, esanga somo. Moto akoyingela na bokonzi ye wana, moto akokamba bato ye wana, sikoyo akoteya bato nini? Le petit basi baendoctrine ye na babiloko ya bakabale, basi balongoli motema bomoto. Je vais parler de la kabbale juif le dimanche. Nzambe akosanga grâce, comme ça okocomprendre makambo ebele nalobi. Soki eza bakoseli apôtre Léopold Motombo, mais Bible eloba nini? Bible ezoloba nini? Bandeko, bomoni mama wana, mama na Simeo asouffra, il a subi des tortures nde eloko esala boma libala. Non seulement ça. Apôtre abala mwasi oyo baza nde na ndako pendant que alinga mwasi oyo baza nde na ndako pendant que mama nazalaki na libala, pour votre information. E eza vrai, bato bayebi makambo nazoloba. Yesu asala lisumu te, mais batraita ye de tout e aloba soki ye nzeta mobeso, bongo bino nzeta kokauka. Soki eza ke bakoseli apôtre Léopold Mutombo makambo, mais botika Nzambe ajustifie ye. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissaient les temples. Des séraphins s'étenaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient: Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit sa gloire. Les 24 vieillards et les quatre êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont reçu l'ordre d'adorer les rois, car il est l'unique et le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, toute langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom, Jésus. Je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coupes pleines de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Gloire, gloire à Jésus, notre roi. Gloire, ah, gloire. Chantons gloire à Jésus. Gloire, notre Seigneur. Gloire, plus haut des cieux. Il est bon d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Mieux vaut un jour dans ta face que mille ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. Mon nez se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des du fruit, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier, les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu de vengeance s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai, Adonai, El Elyon, Sabaoth.